Siko morning là. Ah, c'est quoi la monnaie? Ok, d'accord. Yenge na biso nyonso. Tokanisi toza komona na malamu tozali wana elongo. Tango na biso ekoki. Toza kokota na loyembo na biso. Toza kosala mosala ya tata tokolemba te yango tozali wana biso bapandisango toza kosala ya biso mosala batei pe lokola koko kipulu aza pe kosala mosala na bango baoyo pe baza na misala songolo esengeli basala toyika mpiko tango ekoki babilembo toza komona tokanisi ezali kokosa te po ete tango oyo tobandaki kozelela yango oyo tozali kokende ndenge bata lopoto balobaka lentema mesirema donc toza mpenza na ya makambo oyo vita soki tokoki koloba vita oyo tobanda kosenga vita dia bwa ekwei eza ya koyinda donc toza wana mpona kosala mosala ya tata to akompanye kokota na biso na nzembo na biso oyo ezali koyemba po toza komisa misala ya papa na suka tokolemba te tokomema yango ntina suka bana ya papa Kimbangu bana ya mfumu Kimbangu tolemba te se prepare na losambo ya le 10 septembre ya Mbanza Nsanda po losambo wana eza losambo na nguya tolobaki minoko na biso nganga minoko atata Kimbangu nganga alobaki asakolaki yango centenaire ekoki ama avril tolobaki tokomona makambo ya minene eza komonana ingeta mabondeli ya bana bilaka eza kosala makambo eza kokokisa bilaka mabondeli eza kosala makambo eza kotambwisa mokili moye biso nde soki tolobi esalami nani oyo aza na nguya ya koloba bana oyo bamiyebi bana ya bilembo omiyebi parole eza na pouvoir loba ekosalema ekokokisama tangu ifwene bana ya tata Kimbangu bosepela ata na Facebook kuna eza ya koyinda nde toza kokoma na kaka kuna toza kokoma tango ekoki po tozelelaki ngonga oyo ingeta mabondeli na biso ezosala makambo tata alobi tolemba te tozali wana mpona yango yanga bana bangai tolemba te mabondeli na bino ezosala minene ezotambwisa mokili tokangola tozwa lie totina na bangulupa na biso na WhatsApp place oyo tokoki koinvite bandeko na biso bakota tozanga pete tosabone na chaîne na biso ya YouTube Temoki ya kwanza kuna nde toza kokabola makambo toza kolekisa ba grand professeur ba grand savant tokoka bakoko kipulu bayebi penza bokoko na biso na mozindo toza kolekisa bango mingi po biso nde tozwa boyebi soki tobombaki elingaki ezala ndenge mosusu ta ekoki oyo bandeko ku misusu kala te bauti obenganga babi mama ntuka toza na posa ya koko ndeko na biso wana alekaka mingi po
makambo azofungola biso eza motuya mpe eza monene yango mpenza bandeko tosabone bino bao boza kokota bao mpe bokolanda nsima tosabone na ntemoki ya kwanza po ete tozwa bainformation toza kolekisa bandeko ebele ingeta ingeta mabondeli na biso eza kosala makambo ezali kotambwisa mokili moye yenge na biso bolimbisi penza ndenge kaka soki tokoti na retard tozangaka te kosenga bolimbisi po bino nde boza bakonzi biso toza basali na bino esengeli ntango topesaka ngonga soki totosi te bapareil ka ndenge esalaka biso ya moko bamavwanga yango wana soki tokoti esengeli na biso kosala bino sine mpe kosenga bolimbisi ete bandeko bazelaki mpena na ngonga wana tomone bakokoma bokomi bozonga tozali tobongama tozwa losambo na biso oyo tata asalaki losambo eza kokokisama biso tolela losambo oyo donc ntango tomoni vite ekwei tolobi yaya tulombele bo vita ya bwadiaka kumputu yango oyo ebwi donc yango mpenza esengeli na biso totombola tata Kimbangu ye wana elombe totombola ye mfumu Kimbangu mobiksi ya bandombe donc tozwa position totala na este toyeba mpenza na kosala losambo oyo ya le 10 septembre na Mbanza Sanda. Ingeta tozongisi matondo na tata mokeli tozongisi matondo na tata na biso nzambe wamba wa mpungu tulendo tozongisi matondo na tata na biso nzambe na biso Kimbangu tozongisi matondo na bakoko na biso bao baza kopesa biso makasi na misala oyo pe ete biso lelo bana na bango bakoko na bango toyeba na kolobela na tina na misala oyo bango basalaki pe na tina ya bonzambe oyo ya biso otango ekoki matondo tosengi na bino bilima bya likolo ebandeli ya kozala na biso kino na bilima sambo baye bofandaka na bokonzi bwa tata ya nguya nyonso tosengi na ebimeli ya moi mpe bisika moi ya kolalaka tosengi na monyele mpe na ngele tosengi na bino tata mokeli wa biso tosengi na bino tata moyangeli wa bato tosengi na bino bilima bya mabele mpe bya mopepe tosengi na bino bilima bikoyangelaka mai mpe moto tosengi na yo molimo monene mwa Kongo tosengi na bino bilima bya bitumba bayeba koyangelaka okongo ya kati tosengi na bino bilima bya elonga bayeba kobundaka obiteni minei bya likolo mpe bya se na ntina ya mosala moye bopesaki biso ose mpe olikolo tika ete mapamboli na bino matondisa mitema mya bayeba kotelema na ntina ya bosungi bana ya Kongo tika ete mapamboli na bino matondisa mitema mya bayeba kotelema na ntina ya bosungi bana ya Kongo tika ete mapamboli na bino matondisa mitema mya baye bakotelema na ntina ya bosungi bana ya Kongo pe tolobi na bayeba kobundisa misala na biso na kozanga koyeba tokosenga na tata mokeli alimbisa bango mpe afungola bwanya bwa bango kasi bakeba bayebanso bakosalela mbeli tolotolo minduki ngenge bondoki pe kotinda mipepe mya mabe to mpe biyebinso bya mabe bikokumba liwa mpe pasi epai ya bana ya Kongo bayebana bazala mindele to bayindo bakongo bayebabunga nzela to mpe bangala baluba to bashwaili milimo mina mya mabe tolapi na kombo ya bantoma banso bayeba boma bango na Kongo na Afrika na Asia na Amerika mpe na Europa ete milimo mya bango milakela bato ya motindo wana mabe basila mpe bakenda na boloko ya mokili ya molimo tozali kosenga yango mpe kotinda bino bilima bya nse mpe bya likolo bobundisa bayebanso baboyi mapamboli ya mosuni mpe mamolimo
liboso ya likolo pe ya se. Bakeba bayebanso bazali kokoba na koluka kokotisa pasi na beteni minei bya mokili. Bakeba bayebanso bazali kokoba na koluka kokotisa pasi na beteni minei bya mokili. Bakeba bayebanso bazali kokoba na koluka kokotisa pasi na beteni minei bya mokili. Yakani o tata mokeli na nguya nyonso, tobengi bino elongo na bilima bya bitumba po ete bokoba kokumba etumba ya mambima molili. Bakeba baye bazali kokoba na konyokola bayindo pe na kokanga bango obowumbu. Ozali tata wa bomoi, toleleli bino na ntina ya makila ya bantoma mayema sopana pe na ntina ya kotiolama na bango. O tata wa bolingo, tosengi mpe toleli epai na bino. Yakani bino na bilima bya likolo pe bya se na ntina ya bosukisi mokili mwa mabe moye bozali kokoba kosakanela monene mwa bolingo bwa bino. Tosengi ete bitumba ekweya lisusu na mokili ya poto po ete bato bayindo balamuka pe balata bomoto boye babungisa utakala. Tika ete bondeko bwa bino bobulisama pambola bana Kongo pe loposo moindo ya mokili mobimba. Ingeta tata kimbangu telema wasonga ntelaku. Tata kimbangu telema wasonga ntelaku. Tata nzambi kimbangu telema wasonga ntelaku. Songa ntelaku, songa ntelaku, songa ntelaku. Munza ya mvimba kadi wanungi niyo. Tata kimbangu telema lakisa nguya na yo, lakisa munene na yo, mulai na yo na mokili mobimba. Yango toza komona po ete olongi yango. Matondo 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 bongo tokolekisa sans plus tarder maloba pa ya koko na biso kipulu. Bandeko bozali deja na ligne bobongisa mituna na bino kaka ndenge tosalaka koko aza wana mpona koyanola. Tokopesa koko kipulu bayenge na bango esika bazwami pe tokota mbala moko na sujet na biso oyo toanonsaki tokoyoka lelo ebandeli ya mokili. Banani bato ya liboso bazalaki na mokili ebandaki ndenge nini pe bongo na bongo esika kaka ntango ekomema biso tokosuka na elongo na koko kipulu. Yenge na bino koko topesi bino maloba. Matondo mingi mama kungu pe yenge mingi yenge keno na lisanga nyonso ya ntemo kya kwanza elongo na bandeko nyonso oyo ba mipesi mwangonga mpona koyoka eteni ya sango elamu oyo ebandaki bakoko bwa biso. Nzambe mpungutulenda ya mbanza velela elongo na likunzi ya bomoi bwa seko mfuluzi kimbangu likunzi ya bokasi na biso lokoso moindo apapola mabota nyonso pe mopepe ya peve ya Kongo ya bakoko epetola biso mpona tokutana na mobimba ya bolamu ya bomoto bwa biso. Matondo mingi ingeta matondo. Tokokota mbala moko na sujet na biso oyo bopesaki biso ete lelo tokolobela ebandeli ya mokili. Tofongola yango mokili ebandaki wapi po biso toyebi toyoka bateya biso na Biblia Adam na Eve. Bino boyeli biso sango kitoko ebandaki ndenge nini banani bato ya liboso bazala na mokili. Toyebi ke tolandaka bino deja yango me lelo lokwa tokolobela spécialement yango pe bokofongola biso à long et à large po tososola. Matondo matondo mingi ezali solo se solo ezali esengo mingi mpona tokundola bozindo ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi na biso loposo moindo oyo tonyokwami na plusieurs décennies. Kasi boye na biso kati na mokili esengeli moko na moko kati na biso ezala mondele ezala mutu mwindu tozala na réalité historique oyo ekolobela bakoko oyo babandaki badescendance nyonso mpona togarantir stabilité d'amour pe ya bondeko ya bato banso. Elingi olobaka lelo tozolobela makambo etali ebandeli ya mokili. Mpona makambo etali ebandeli ya mokili tokoloba yango na mokuse paske bamituna ekozala tobanda kokomplete. Mais na première ouverture tokoloba yango malamu ete nzambe oyo tobengi nzambe mpungutulenda ya mbanza velela alingaka bakoko na biso to pe alingaka biso nyonso oyo tozali bato to pe bikelamu na ye na bolingo na ye wana nde azwaki mokano ya kokela mokili.
Et nzambe tanga lobaki mokili ezalisama elingo lobaki avant mokili ezalisama mokili ezalaki ka mobimba na ye moko nzambe parce que mokili ezalaki na kati ya nzambe biso bato tozalaki na kati ya nzambe et ntango ye adesidaki to mpe azwaki mokano ya kokela mokili alobaki mbala moko mokili ezalisama na baforme na forme oyo nyonso tozokomona nzete mai mopepe likolo sanza biloko nyonso makambo nyonso esalamaki pas même na tieke sa seconde et ntango nzambe akeli mokili banyama bazalaki na kati ya mokili bazokodevore bamisisa ya banzete bazokoproduire te malgré eza na banyama mosusu oyo basalaka production lokola bandeke place nyonso akolia akobomba mwa graine mpo ake kolona yango na place mosusu oyo ya kokende nzambe ayaki kotala ete nyama azali kobebisa to mpe azali kodevore mokili nde alobaki esengeli nakela bato oyo bakoya kotombola to mpe kosalela bamakoki nyonso oyo nga napesi bamakoki nyonso oyo nga napesi nde na mokolo ya mercredi nzambe ya bakoko alobaki mutu mobali azalisama nde mutu mobali awutaki na moi na 12 heures to mpe na ngonga ya midi juste akitaki na katikati ya forêt équatoriale et avant mutu awuta na kati ya moi akita na katikati ya forêt équatoriale na mokolo ya misato to mpe oyo tobengi mercredi manifestation divine ya nzambe ya bakoko na biso nzambe ponctuelendo ya mazavelela esalamaka kuna na ngambu ya Kalemi justement na Nirangongo pays de 7 volcans elingo bake ntango nzambe azolobake mutu mobali azalisama na kati ya mokili avant mutu awuta na moi akita na katikati ya forêt équatoriale na ngonga ya midi wana mutu ya mobali manifestation divine esalamaki mpepe ya nzambe etambolaki mpe ememaki makasu na makasa oyo tobengi mungulu lelo bazokobenga yango tabak bazosala yango basigarete ekendaki kobeta na mutu ya ngando moko aza na 13 metre azalaka na kati ya lac Tanganyika ngando wana nde babengi Tanganyika abimisaka moto na zolo mpe abimisaka moto na munoko nde ntango manifestation esalami makasu na tabaki eki kobeta na mutu ya ngando wana na 12 heures nde mutu awutaki na kati ya moi akiti na katikati ya mokili kuna na busira na katikati ya forêt équatoriale kombo mutu wana ezalaki mutu mobali e kombo na ye muntu lelo tozobenga ye Koko Nzala Mpanda na simaka le même mercredi wana na butu vers minuit sanze bimi nde nzambe alobi sikotika ete mutu mwasi oyo akolamba biloko na ngai ayingela na kati ya mokili nde mwasi awutaki na kati na sanza apa pe mwasi aya manifestation divine ya makasu na tabak otobengi mungulu ekendaki kobeta na mutu ya ngando wana nde mwasi awutaki na kati ya sanza akiti na katikati ya forêt équatoriale e bato wana mibale basaki rapport sexuel te kasi basalaki vie ya kolakisa mobali azalaki toujours kozwa soin ya mwasi na bamakambo nyonso tout parce que bazalaki mitakala azalaki bato mwindu mais nzoto na bango ebandaki kobriller mobali nzoto ezalaki pleine de mélanine donc azalaki na baénergie barayon soleil nzoto ene ezokobriller lokola barayon soleil et mwasi azalaki kobriller lokola barayon ya sanza matondo mingi tokoapprofondir par rapport ya bamituna na programme ndenge ekopesamela biso ingeta donc soki tolandi bien Koko Kipulu donc ozotalisa biso mpenza ke nakanisi la fois passé mpe bolobaki yango mokili ebandaki na kati ya forêt équatoriale po soki ezaliki na kati matondo mingi matondo mingi mokili ebandaki na kati ya forêt équatoriale na katikati ere wana Europe eza te Asie eza te France eza te États-Unis mpe eza te Océanie eza te Chine eza te ere wana baobenga kaka mokili nde nzambe aplasaki 2 personnes wana na centre ntango atie bato wana mibale na centre du monde ezalaka Congo centre ya monde entier parce que oyo tozokobenga lokola moi oyo eza na mbandaka nde ezokojustifie biso oyo tozobenga lokola 17 méridien de Greenwich par rapport ya 33 méridien oyo ezokolakisa biso signalisation des lignes spatiales donc moto avivwaka na katikati ya forêt équatoriale nde basalaki parcours déterminé ya identification mpona kopesa biloko nyonso tu bakombo
pe kotikela biso programme ya continuité. Cela veut dire basalaki makambo nyonso bayekoli biloko nyonso ya nzambe utilité eloko na eloko baliaki mbuma te bakutana na nyoka te parce que depuis nzambe asala mokili oyo nyoka alobaka te. Banyoka oyo tomonaka balobaka ezali ba esprit ya bato bakufa oyo eza na maboko ya banganga to pe ya bato na soloka nde ezokofacilite tâche batransforme yango na système ya baserpent mpo esola na bato. Mais véritable nyoka nzambe depuis nzambe asala mokili nyoka alobaka te. Donc bato wana bavandai na kati ya zamba bazalaki mitakala basalaki temps mpona baya kolata bilamba. Premier bilamba balataki ezalaki makasa parce que so baotambola na kati ya zamba banzube basenda minene ya banzete ezotuba bango na nzoto nde baye kozwa conscience ke atwa mitakala il faut tolata makasa. Balati makasa wana minene malgré bandai kokatana katana mais ba génération bano bango babotaki nsima nde badevelopaki makambo etali tissage. Bato wana ya kala babandai kolala libanda na kati ya zamba soki mbula ezobeta bapoli mbula nde baye kosala différence ya okende kobatama na banzete oyo ezalaki troué. Kasi basalaka rapport sexuel te mpo babota bana basalaki nde misala etinda ya nzambe basalaki péché te baliaki mbuma te bakutanaki na satana te. Satana azalaka te. Satana oyo baeuropéenne bazobetela biso lelo oyo ezali filme ya cinématographie balakisi ke Satan autaka likolo akwei na se. Ok, so totali satana wana na satana oyo bakoko na biso balobaki tokodifferencie yango na deux positions. Parce que satana oyo bango balobaki kazaki ange ya nzambe babwakaki ye na se. Biso toyei kosambisa baeuropéenne mpona balakisa biso akweyaka na mboka nini. Parce que bakoko na biso baafricain batikala komona satana wana te me bayebaka ke Satan ezali mutu oyo adétruire principe na caractère ya balogique oyo nzambe apesaki mpona mokili etambola na vie abondante etambola na kimia kati na mokili kati na kimia matondo mingi. Ingeta en tout cas tokanisi bandeko oyo toza deja na ligne wana toza kolanda koko papa na biso papa waza Congo esika bozali bambote na bino papa na biso ngone so profite pe bo tindaka mituna na bino po ekoma te so tokomi na suka ekomi ya kotanga mbangu ndenka koko kipula zo développer to profitaka déjà to tia mituna pona ngambo ya messenger ekotaka pe ebele mais priorité na bino bato boza na kati ya émission live kolanda toyeba kobalanse ndenge nini tokoyeba kotuna mituna na bino matondo na papa pe bayenge papa nzuzi pe mama sila bana na biso kuna bambasi na biso oyo bapesaka biso esengo topesi bino bayenge kuna na Paris esika bozali topesi pe bambote epai ya papa na biso Lwamba kabelako esika pe bozwani matondo koko kipulu biso penza tokolinga toyeba penza bien tokota pena na mozindo po toyoka bamateya mosusu kuna tobouti pe kobimisa likambo yango ya nira gongo toyoka ezalaka nira Congo bango bato babalola nira gongo olobi avant koko na biso ya yambo bakita makambo moko esalamaki kuna eyokanaki kuna na nira Congo mais na mateya mabe oyo toyoka balobake muta liboso asalamela nde kuna na este ya Congo bakoko na biso ya yambo babimela kuna sikoyo na bino version na bino boza kopesa soko koyi kolimbola po bokotisi nira Congo wana mekana kofungola biso. Bon, matondo mingi parce que ba européenne bazali batu ya démagogie en plus de cela bazali ba jaloux de nos ancêtres parce que bango ba déformé historique avant na tobeta histoire et bandela mokili il faut chaque peuple a contribué selon savoir ya bakoko na ye. Après tout ça, la sondage, il y a pour choisir, tout pays pour une véritable histoire de exposer au mondial. Mais les Européens, bah vanda qui n'endenge na bango na ba théologie na bango, bah fabriquer histoire ya web sabiso ke mutauta ki na mabele. Après bah na science, bah lobio mutauta ki na mkomboso na ba makambo etali ba homo sapiens. Debiso lobi ke banda mokile banda mkomboso atikaka mkomboso mkomota telema akoma mutu. Parce que tozoya siko na mesure de grandeur pona pas prouver biso par rapport ya historique oyo biso toye na yango mais bango siko tomba bazolobela makambo etali ke l'Afrique est le berceau de l'humanité parce que premier os ba trouva ki yango na Afrique mais bango ba anglophone ba démentir kuna na Kenya mais tolobi eza ba Kenya wana ezala ka mabele ya République démocratique du Congo ba Soudan ba Rwanda wana parce que avant 1960
Rwanda na Congo ezalaki na frontière ka ya mabele ezalaki na ndelote c'est que tokoye kolaba makambo nyonso tokoye ba véritable peuple o ba vivraka na kati ya Rwanda wana parce que atoye sikoyo ko beta lisolo ya universalité ya toute étendue de la terre na grandeur ya 510 millions de kilomètres carrés tokoitale ndeni ba tribu utaka parce que ne bande mokili ba tribu ezalaka te tokoye ba tribu uti wapi tokoye ba siko bato e bandela mokili o ba bande na katikati ya foyer équatorial nisani basalaki dire boni basalaki donc biso tolo ba ke bato bandela mokili ezali biso bato mwindu parce que mundela botaka noir te c'est que ba koko wana bandela mokili ba bande na katikati ya foyer équatorial ba botaki bana ya ba poso nyonso na kati ya bana na bango mibale parce que bango bavandaki na zamba basali musala bazalaki na instrument ya kolia te bazalaki manzaka milai suki milai e soki batamboli na kati ya zamba mbuma ya nzete etela ndeke ya ele ekwei nde bango bazogute so bamoni nyama ekufi bazwi kani ya nyama wana bakomisi yango premier instrument ya komelela mai bazalaki na moto te ya kolambela biloko bayebi biloko ya kolamba te bakoliaka biloko ya mobesu bakomisi oyo nyama kufi bazwi manzaka ya nyama bakomi utilize comme instrument mbeli ya kokatela babiloko ça veut dire nzambe à travers qui na bango pona kopesa bango dimension o lelo tozomona siko ke mokili ezoko évoluer na plusieurs technologies mais mayele wana nyonso eutaki epai ya bato ebandela mokili parce que bavandaki mwa tembele lokwa bazalaki na moto te soki kake beti na zamba avant kake beta ebimisaka schéma moko boye schéma wana yango batie yango na basim oyo tozosala na batelefone bakolore yango cuivre wana tolobela makambo ya technologie et kake soki ebeti sim nango wana ebimisaka moto donc baeclair kake wana nde ebimisaka baflash ya moto tobenga yango sim wana soki ebeti ebimisi moto wana etumbile mosusu matiti place ezalaki ya kokauka omona moto akimi musika aketelema azokotala qu'est-ce qui se passe na sika moto wana ezokopela so moto wana ekufi nde yapusani pembeni aye abandi sikoyo luka kotala manifestation esalami wana akutala miso mpuku ezikaki akutala miso mbuma ezikaki nde sika kotaki na etape ya kokute babiloko oyo ya kolamba mais azalaki kaka na moto te nde nzambe avandaki na bolingo oyo alingelaki biso bato parce que apesaki biso confiance nyonso parce que bango balobi kuna ke nzambe asala mutu aza parfait te mais abiso tolobaki mutu azalaki déjà parfait yango nzambe apesaki ye baresponsabilité donc bagénération nsima nde mutu eye kobebisa eprespite na balogique fonctionnelle oyo bato akala baelaboraki mpona mokili etambola na bolamu ya bareveni ya bato nyonso parce que apesaki biso me na kati ya bato nde atie bamabombani ya bamakoki ebele badomaine kati na bato ezali fo siko toprotege bato wana nyonso et mutu lokola akomaki kosala différence ya biloko ya mobesu to mpe ya kotumba na moto soki kaka ebeti aki averifie azwi biloko eziki agute nde nzambe na bolingo na ye ayeki kopesa ye sikoyo vision akende kozwa mabanga oyo ya songe babengi yango l'âge de la pierre taille akendaki kozwa yango na mitu ya mai na basuki ya bamai ntango azwi mabanga wana lokola azangaki moto mwa asala libende ezalaki te nde aye azwi bamabanga wana akomi koutilize yango comme instrument ya kokatela banzete ya kokatela misuni ya kosalela babiloko oyo azalaki nango besoin nde akomi kozwa sikoyo mabanga wana mibale mabanga wana ya songe akozwa moko akangisi yango na nzete mpona kosebisela moko wana oyo aza kotubela nzete etoboka po ekweya nde mokolo moko boye nzete ndenge azotuta nzete na libanga wana moko oyo bakangaki likolo ya nzete singa ekatani ekweye etuti susu oyo asimbaki na maboko nde bimisi betesela moto ezwi na matiti ali babwaki mabanga bakimi bake batelemi musika mpe bakomi kobanga kozonga na place ya misala mpona bautilize mabanga wana nde nzambe avibraki bango lisusu mpona bakezwa mabanga bazwi mabanga baye nango place babandaki kozala na kati ya zamba bakomi koluka nani akotutisa moto akotutisa azalaki te bango nyonso bazobanga ti nzambe activaki bango toujours baye kotutisa bamabanga wana moto epeli bango nyonso bazingi moto etant bazingi moto pendant quelque temps nde nzambe ayaki kolakisa bango suki ya bokovandelaka moto te esengeli bozonga ya misala na bino nde bakabolaki moto moto na moto azwi eteni ya moto ake nango na ndako na ye mpe bazongelaki misala apartir ya makambo wana nde eye kopesa sikoyo l'âge de meto moto akomi kosala sikoyo bafuru ya moto mpona kolamba bamabanga wana ese
transformer na métal. Yango wana esali siko ba instrument nyonso tu basali ba Congo, basali ba pau, basali ba machette, basali ba tolotolo, basali biloko nyonso makambo tout to mona lelo ezaka continuité d'évolution. Mais bato akala déjà ba planifier ki na définition on nzamba pesa ki bango pona ba identifier biloko nyonso na utilité ya ba biloko nde batikela biso cahier de charge batiaki yango na kati ba puso ba nyama ba bengi yango ba parchemin lelo ba mindele ba yiba biloko nyonso ba bombi yango pana bango nde bazo ko utiliser siko ba secret wana mais na ndenga précipitation nde zo ko créer siko yo ba accident ba négativité kasi nzamba pesa ki accès bato ba exploiter ba nature na ye na ndenge ya malamu mpo tosala ba biloko oyo ko accompagner bo moto na biso sans accident mais mener biso na o tozobenga lokola longue vie elingo ba na classe batangisa makambo l'âge de la pierre taille l'âge de métaux mais ba yebisa biso te ezalaki banani na mondela zo mema biso na bulu yeke parce que atie histoire moko ya ADF na spiritualité na bango bato bautaki mabele mais aye susu na science alobi ote bato bautaki na makaka. Bon, c'est une version où bino bola ça peuple ya mokili les autres tient trouble na mutu parce que science na bino fait bala na spiritualité net biso le to ba mutu autaki na moi. Ça veut dire sur le plan scientifique to prouver en gros pe to changer langage te to lo ba mutu autaki na makaka. Ya mosko to yeko sambisa parce que mondela botaka noir te mutu mwindu banda oluka esika oyo utaki parce que lelo batu mwindu ebele bazangi famille bazangi descendance ya source na bango bakomi ko diembela na descendance ya Abraham. Nzoka Abraham azali descendance na biso te africain uta pa ada FT bako na biso baliaka mbuma te parce que batu nyonso lelo bakoma ote biso modern F baliaka mbuma et c'est temps bango bazaka na jardin na yo africain zalaka makambo wana concerné ote to yende to yeba mbuma o bango baliaki kombo nango nini nyoka o basolaki na kombo nini parce que toza na toute sorte ya banyoka na kati ya Congo to pe na kati ya mokili donc voilà et c'est ka obiso to ye ko prouver le contraire on a relaxé que histoire bon babetaki ezali fausseté mais véritable histoire bat babandaki na forêt équatoriale après basaki occupation territoriale bakangi babunya babutembo bakalemi ndambu na bango bakesala kachopia et ndambu baleki bakesala engipito matondo mingi ingeta wow oyo penza oyo kaka boyo kaka mukuwa oyo oli otondi te komeka na yo te awa po koko ipula zo bombarder awa toza kolanda penza na bokebi koko kipulu sikoyo kaka toza kaka na kati wana kaka soki totali ndenge botalisi bakoko na biso ya yambo kuna babandaki bakitaki na forêt équatoriale ti lelo etikala forêt ti lelo ndenge toyebeli yango toyebi te peut-être na boyebi na bino etikala forêt kasi bakoko babimaki ndenge olobi basali basali baboka bapanzani occupation territoriale ingeta mais olobi pe awake ndenge bapanzanaki basali babunya basali babutembo kuna kote yango pe soki bamboka tangi babeni wana na kanti eza pe na kati tozomona kuna pe penza kaka kita bitumba pe eza kuna kana te sikoyo este mobimba wana eloko nini okoki koexplike biso penza place wana po biso tososola malamu ke bakoko na biso place yango bakitelaka pe nyonso ya biso pe ezali pe kaka ya kobatama wana ou bien nini oyo este wana etikala lelo kaka na loyenge bo matondo mingi tokoloba yango na bokebi nyonso ete mutu mwindu na nasali oyo tozobenga lokwa étude ya zamba na ete mutu mwindu nano aidentifie biloko na ete po alancer yango na programme mo scolaire mpona kotangisaka bana donc tozokotambola na bulu yeke ya programme élaboré ya baeuropéenne batie na lokuta kuna na kati bazwi mwa baparti nde bazokoexploitele biso mbongo na bakelasi yango bozomona ke tozotanga me tokokomaka ndenge moko na bango te seke eza na injustice moko eza kuna na kati parce que tonégligeaki continuité ya source na biso seke to tolobake bakoko bavandaka na katikati ya forêt équatoriale tokomema bato kuna na katikati ya forêt équatoriale na busira mpona koprouve babilembo eza kuna oyo bakoko wana batikaka avant bapanzana basala occupation territoriale parce que na oyo tozokobenga première ère quaternelle na ère tertiaire l'ère quaternelle ezalaki ngonga ya évolution ya croissance ya bato babandi kobota pe babandi kotonda na mokili parce que ne bande ya mokili bato bazalaka mibale après ta masisi misalo nzambe atindaki bango mwasi ayo koma na zemi
asali na zemi wana 784 jours te kasi asali 280 jours ya calendrier na biso ba africain. C'est que calendrier na biso ba africain et ezolanda rotation ya sanza abimaka 28 jours, abima 29 te, abima 30 te, abima 31 te. Elingo lobake biso tozaka janvier na biso ifo na 28 jours. Février na biso ifo na 28 jours. Mars na biso ifo na 28 jours. Ba ne wana ba otozo benga lokola ba otobenga lokola avril 28 jours donc échange à raté mais par contre ba elibiso 365 jours entre année per na année impair nde tshebulu yeke e bungisi fréquence ya sanza yango zo mona batu baza perturbé même na makambo etali ba anniversaire mais makambo biso to prouver to lobi ke to komema batu na katikata ya foyer équatorial parce que ba mindele ba kotaka na foyer équatorial ba lukaki ba kende ti place makambo ya source pandaki. Mais bakomate à la longue tokotanga nombre ba mindelo ba limwa na forêt équatoriale. Mais bakoko na biso batambolaki zamba wana mobimba pe ba identifiaki mabomba ani batambolaki monde entier. Ba identifier mabomba nde baloba yeke mokili. Sikoto bakoko basali ba déplacement ya occupation territoriale ezalaki bokasi na Nzambe nde bande kotinda bango pona bakanga ba otozo benga ba biteni nyonso tout za na contrôle ba mabele na biso. Elingo lobake na premier siècle première année ya ebandela mokili selon calendrier na biso ba africain topé ba bantu ya biso batu mwindu 7 coups de tonnerre ya volcan betaki na Bukavu nde vibraki batu wana ba misusu ba mataki na ba mataki likwa ba ngomba pona okima ba lava volcan ba misusu bakitaki na ba lubwaku nde basalaki sikoyo ba déplacement wana ba occuper ba Bunya ba Ituri ba Butembo elingo bake ba mindele ba olanda toujours trace ya bilembo bato akala o batikaki na babisika wana nyonso o bavandaki donc ba trace ezali après nde ba se dirigeaki ba misu ba se diriger baketonga Katopia après ba misu bakende kotonga Engipito mais mokili ne bandeli bato bazalika mibale tangu mwasi akomi na zemi wana aboti bana na ye mibale ya mapasa na même phénomène on va y là qui parce que moi ça les rapports sexuels na mobile mais mobile bande ko sunga moi si na cadre ya moi si na mobile ndé mobile nyo so relation ya moi si na mais azol que les billets azol qui paye et tant moi ça comme na zemi na 780 jours ya calendrier na biso parce que bango basala 9 mois égale 270 jours donc na calendrier na biso ba africain ba ko na biso so moi na botami 270 jours azama chombe. Donc, bah, préciser que calendrier na 10 mois par rapport à 280 jours, les mois na Kembi, pe bako wa kalabazaki so mois na bote machombe, bako pelisa moto, ba tie mois na distance, azo ko joa percement et chaleur à moto ti a oko manzungu kalu, ya mwana lelo epesi technologie otozo mona ba couveuse. Donc ba to kalape bazaka na ba couveuse. Biso ne to aki di ba lelo yo, ba sali yango ka na vie ya lelo ba di chaleur kaka wana ba to kalabande ko calculer distance ya percement ya moto pone Kembi sa mwana ba tiango na kata caisse moko ba régler ngo na chaleur ampoule ndezo kolisa bana biso siko ko momona mundele danger parce que biso sali continuité te yenda ye a déporter batu apandi ba famille na biso donc bilembo to komema batu kuna na forêt équatoriale na katikati parce que mutu avandaki na zamba mais tango akomi na première ère quaternaire na ère tertiaire la tertiarisation dans la kata la tertiarisation mutu abandi sikoyo développement ya secteur économique ya forêt ngunda abandisiko okata zamba na katikati ko agrandir pona kotonga bamboka donc beta pese belé otobeta parce que na l'an 50 batu bakomaki otozo benga 200 na l'an 50 na l'an 70 batu bakomaki plus de 200 kasi bamindele otobotaki bango mbumbulu na baposo ya mutane na baposo ya mosaka ba jaune na ba rouge basangana ki 12 na la 70 ebandeli ya mokili bakei zamba forêt équatoriale babimi village Nyangwe Ujiji bapasoli zamba équateur ti bakenda kobima na Guinée oyo tozo kobenga lokola équatoriale badéborde na golfe ya Guinée nde bakwei sikoyo na nzela ya kolanda océan Indien Atlantique mer rouge mpona bakende kotonga Israël na Asie wana pe Europe ebotami te. Donc l'Europe est kobotama susu na sima par rapport ya ba descendants so bakimaki biso pona oketonga Israël na Asie donc bakomi kuna bakuti désert ezaki place basala ki to vanda te ezaki ba place ya réserve to kenda ko visiter kotala mokili ya Nzambe
etant bakuti désert bakomi ba carnival bakomi koliana parce que babotaki nzela zamba tokotanga na bakombo bana wana après tant que to bakomi na crise bakuti keloko moko ezate ba raisonner ce que esika to utaka pa bakoko na biso to tikaka ba biloko nyonso mbuma biloko nyonso ezalaki il faut tozonga kozonga la bango nde to bakomi yo ozonga nde bakuta biso déjà to évoluer to kesala engi pito na 300 ans et bandeli ya mokili totongi ba pyramide tout nde baye ko détruire lisusu ko welela ko jwa pe bazwaki pe bato mwindu da baiswa rezepelo bazwaki bato mwindu musu pe bagende ko sunga bango pona opesa bango ba technique ya kolona ba biloko kuna parce que kuna mabele wana botaka te bazwaki ba mabele na biso na kati ya étude bakoko basalaki chimique babengi la compostage donc bakoko bakoyaki makambo ya osalela ba engrais chimique parce que ezoko bepisa mabele kasi basalelaki ba compostage ezali vitamine naturelle bosangisi ba makasa botumbi ale esali poussière wana boko balolango na mabele boloni bilo na mino ekola na kimia mais e respecter dire matondo mingi. Wow. Hey. Oyo ndenka tolobi awa toza kolanda pe na bokebi bandeko bokoma botuna mituna na bino bandeko toza na ligne tokoma mituna tokanise kozanga te fo kota ebele po makambo eza kilo tolingi totuna koko kipulu bakoko na biso na mbanza Kongo pona masolo pe toyoka ndeke première cité nde ezalaki kuna bakoko na biso kolonga na este mboka liboso bakoyaka kuna pe toyeba monoko nini tangu wana bazalaki koloba matondo mingi mpona tolobela nanu mbanza Kongo bakoko balongwe mbala moko forêt équatoriale te mpona baya kotonga mbanza Kongo donc basalaki parcours molai parce que tolobi bakoko ebandela mokili basalaki 5000 ans na katikati ya forêt équatoriale donc bazwaki occupation lokola ya 5 génération ya 1000 ans mpona baidentifier eloko na eloko na kombo na yango na misala oyo eloko na eloko ekorépondre biso parce que batindaki biso mpo to exploiter babiloko wana e accompagner bomoto na biso e bango to basisi parcours wana bango mibale wana tolobi basaka rapport sexuel te mobali ando briller lokola moi mwasi ando briller lokola sanza bayaki nde kotika ligne ya continuité de programme ekopesa plusieurs évolutions oyo tozokomona l'évolution ya batechnologie euti musika et na baparcours bango basalaki ntango bango baboti bana mibale babotaki bana mapasa seke koko kiteleki nabo oyo mwasi awutaka na sanza na koko nzala mpanda wa mobali awutaki na moi basalaki rapport sexuel te kasi bafanda eto basisi planification na identification ya misalo nzambe atindaki bango nde mwasi ayokoma na zemi sans rapport sexuel na nguya ya nzambe après abokoli zemi wana pendant 280 jours ya calendrier bantu bana bayo botama na 12 heures lokito akaki yokani na likolo mwana mobali abimi kombo na ye lukalakala mbele koko lukalakala mbele après na minuit kaka ya même jour wango wana kake beti mwana mwasi atikala na libumu abimi bana babote mapasa bango babokoli bana wana 34 ans ya calendrier européen na calendrier na biso 17 ans baza déjà badult nde bapesi bango siko ndingisa oyo nzapomba atindele bango na kati ya mokili balobi bana biso tokokisi mission na biso tozozonga esika touta e bino botikali nzambe ya bakoko to mpe nzambe mpungu alobaki soki toboti bino topesa bino ndingisa bobala na yaya na leki po botondisa siko mokili na baposo nyonso nde na 12 heures mobali azongi na kati ya moi lokito akakeleli na likolo mpe ningisi mokili na minuit mama kento mama kitekine bazongi na kati ya sanza akomi esprit ya fécondation esprit d'amour parce que bolingo euta na kati ya sanza mutu aoproduire bolingo sanza mutu aoproduire mai bamai nyonso toomona sanza mutu azo koproduire bamai mais tolobaki ke sanza aza mokie par rapport ya mabele parce que sanza okota na mabele mbala 50 fois dans la lune est plus petite que la terre 50 fois mais moi aleki mabele na munene parce que mabele ekota na moi mbala 1500 000 fois siko ba esprit na mibale to bakena moko akena sanza moko akena na kati ya moi bakomi deux esprits mwasi na mobali bana na batikalaki babandisi kobota tokotanga ba descendance ya bano bango babotaki to baboti lokola 36 bana na 24 ya poso mwindu
12 bana ya pembe na kati ya mosaka na kati ya oyo tozobenga motane na kati. Après nde sikoyo bana wana baye kopanzana kokabwanya batu ezali bamindele tovanda na bango na forêt équatoriale lokwa bazalaki kushi moko ya poso babandaki kokokata bazamba te bazobanga misala ya makasi balingai misala ya makambo ya tartar bakoko bandaki kobondela bango bayeba babenga bao bambumbulu to bambumbulu eza bana moko boye poso elemba baza makasi te na bakoko bandaki kozwa soki baloni nguba après batongo baosala récolte ya nguba bayeli bango sikoyo nguba na ndako nde bango bateta baolengela bango na misala moko ya pete mpona kobata ya poso na bango parce que ndingisa ya koko nzala mpanda na koko kiteleki na bo nzambe mpungutule nzambe nzambeleli apesaki bango mission ke so bokoti bana boyebisa bango batondisa baposo batondisa mokili na baposo nyonso mpe basala arrangement ya kotia poso na klima na yango makambo wana yango lelo tozomona mondele aproklame mbala moko ndundu eza malade albinos eza malade po basala commerce ya kosalaka bakisi mais biso siko toyo tozwa bandundu nyonso totia bango na baklima na bango tozwa par exemple bandundu totia bango na malili po eza na bagrotte ya mbanza ngungu omona bapotana nyonso ekodisparaître mpe commerce mondele osala ya koexploite biso mpona bandundu ekosila parce que bandundu wana tozokomona bamindele bakangaka bandundu na kati ya afrique bamema bango bakenda kotia bango na bagdad lelo bakoma bairakien bakomi kotangisa biso comme si baza bapeuple nzoka baza bapeuple te ce sont des africains bakendaki na bato na Chine na 5e siècle mpona kotonga Chine na Japon ça veut dire baza na bamakambo bazwaki mpa na biso bakendaka na yango lelo bakomi kodondwa na baénergie wana oyo baexploitaki epai bakoko na biso mais bato wana ebandela mokili bavanda na katikati ya forêt équatoriale balobaka lingala parce que air wana équatorien aza te mbunza aza te mongo aza te libinza kuna aza te oyo tozokobenga banani bangala nyonso kuna air wana baza te mais bakoko wana bazalaka bakongo ya kikongo ya bakongo te parce que bakongo ebotami lobilobi ebotami na après 1570 nde bakongo ebotami siko bato wana nyonso tu bana wana oyo bango babotaki ntongo bafandi na kati ya zamba siko bakoko balakisa mosala ya poso na poso ale mindele baye korevandike balobi oyo te biso na bango toza ndenge moko te parce que biso tozosala misala makasi biso towuti epai ya bamakake omoi ndenge bango babandi makambo wana yango ti lelo toomona ngo na bagénération ya biso ke toobenga bakoko basinge mongwa basinge donc toofinga bakoko na biso bamakake e bango bazwaki nzela nde batambolaki nzela zamba ti bakendaki kobima kuna na Israël siko bakoko batikalaki na premier siècle première année ya ebandeli ya mokili 7 coups de tonnerre ya volke beti na Bukavu avant 7 coups de tonnerre ya volke beti na Bukavu wana na premier siècle première année le 17 décembre mama moko azalaki deuxième génération donc auti na kati ya badescendance ya bana ya liboso ya bana oyo koko lukalakala mbele na koko Fatuma babotaki kokola ye mama koko nzinga bolimbisi koko Kipulu olobaki bana ngo bamapasa olobaki koko lukalakala mbele na koko nani oye mobali koko lukalakala mbele na koko Fatuma koko lukalakala mbele na koko Fatuma bango nde bazali bamapasa nde babotaki 36 bana après bamindele baye okima biso na zamba na la 70 ebandela mokili bakei bakoko batikali wana na premier siècle première année 7 coups de tonnerre volcan beti na Bukavu paf bakoko bapanzani babasali occupation territoriale ya partie ya est wana nyonso na nsima osala occupation territoriale wana après babandi osala continuité okende kotonga oyo tobengaka Ethiopia mais avant babima baketongaka Ethiopia le 17 décembre ya premier siècle première année ebandela mokili mama koko nzinga oyo azali deuxième génération parmi bana oyo bauti na kati ya descendance ya koko lukalakala mbele na koko Fatuma aye kosala sikoyo détermination ya oyo tozokobenga lokwa étendue Afrique mobimba alobi mabelo nyonso bakobenga yango Congo eza la partie sud eza la partie ouest eza la partie nord eza la partie ya centrale donc biso nyonso en Congo wana bapesa inde kombo ya Congo le 17 décembre premier siècle première année donc il faut to fêter la fête à Congo le 17 décembre de to fêter ko ba lo baka Congo mais bayebi na bango historique ya Congo ngote na ba konzi bayebi na bango ngote bazo ye ko la ka historique ya Congo selon makambu oyo kelation mindele bazo tangisa bango mais atobi que le 17 décembre
ya bande ya mokili premier siècle première année mwana mwasi moko la reine Nzinga apesaka kombo ya mboka Congo alobi Congo eza libanga apesi na ba élément ya mboka Congo alobi Congo ba okabola yango te asima bakoko siko basalaki oki reine Nzinga azaki ovanda toujours na forêt abandi ovanda toujours na forêt équatoriale parce que na époque wana bakoko bazalaki na ba clan donc bakoko bazalaki na ba clan wana ba tribu ezate siko na kati ya ba clan wana tozonga na bozindo pona toyeba ba clan wana to basali yango basali ka 3 répartitions basali clan Nzinga bango basimbaki justice basali clan Panzu bango nde mutu basimbi oyo tozokobenga technologie kolamba bamabende baye kosala clan oyo tozokobenga lokola ntsaku oyo lelo tozolobela ntsaku na evunda siko baclan wana nde mutu etambolaki ti bakendaki kotonga Katopia mpona kovandisa kiti ya kibokonzi ya koko yange Pharaon le premier pharaon oyo atongaki Égypte parce que ntango batongi Égypte pharaon oyo avandaka na Moïse oyo bazokobenga lokola Ramsès pharaon oyo avandaki na Moïse oyo bazokobenga lokola Ramsès II azalaki na 12e siècle mais pharaon oyo avandaka na Abraham parce que Abraham mpe ayaka na Égypte na mwasi na ye Sara na mwana nkasi na ye Lot akosi bakoko na biso ba pharaon oyo akutaka na epoke wana akutaki pharaon na kombo ya koko Menan Kutima Abraham akosaki ba pharaon ke non Sara aza mwasi na ye te aza mwana nkasi na ye parce que akutaki bango baolata or na nzoto makambo nyonso ezalaki appréciable bazalaki bato mwindu oyo bauta histoire wana koko kipo olobi nalobi makambo ozoloba ya Abraham na Sara wana akosaki boye eza na Bible kasi eza na kati ya Bible me babombi sikoyo makambo parce que ntango ye akosaki bakoko ntango bayaki ocomprendre ye bakabeli ye badroit coutume ye parce que na coutume na biso na bokoko na biso bakango na mwasi ya motu fo ofuta mpona koboya mpoka to mpe koboya oyo tobenga botutu bakoko sikoyo ntango bayaki ocomprendre ke Abraham azali lokuta akosaki babengani ye na kati ya Égypte bakabeli ye bantaba bafuti ye badroit coutumier mais kuna na Bible balobi oyo te babeti version ya moyibi te babeti ka version ya kosaki mais babombi bamakambo badeforme histoire siko bakoko ntango babengani ye na Égypte bakabelaki ye jeune fille na biso babengi ye mwana nkasi ya koko ya pharaon wana babengi Menan Kutima comme servante accompagnée na nzela kombo na ye koko Ketura ye wana lelo bamisilima bachange kombo bakomo benge Agar ye nde aboti sikoyo mwana Ismaël na Abraham donc baarabe bazali bana nkasi na biso bakolakisa biso makambo ya Nzambe te biso nde mutu kolakisa bango tobeti na point mpona koexplike mwa makambo me bakoko bakontinuaki après Katopia batongi Katopia ndambu baye kotonga Engipito donc na kati ya bafamille wana nyonso siko ntango baye kotonga Égypte na 12e siècle Moïse abebisi Égypte asali exode ça veut dire bah on est kobenga ye Moïse te Moïse wana eza titre honorifique kombo na ye ezali Monsieur Ormasis avant d'arriver na kati ya palais pharaonique ayibi 23 livres et ya table d'alliance ya bakoko na biso nde akendaki na yango na kati ya balivre wana nde ya ye kobimisa 5 livres balivre mosusu babombi parce que asali Genèse Lévitique Nombre Deutéronome na oyo tozobenga lokola Exode wana tokozonga Égypte ntango ekufi bakoko na biso baye komona lukongo lo cercle moko boye elingaka moi na sanza ebimaka mpe na époque ya avant liwa Désiré Kabila Laurent Désiré Kabila ntango bamoni torche wana baidentifie babi te fo tolanda flash ya torche oyo ezokobeta wapi nde tokoidentifie centre du monde nde basalaki bapremier bateau à partir d'Égypte lokola source ya fleuve Nil euti na Kivu nde bakotaki wana bayeti kotonga royaume Congo ezalaki ba grand roi ya époque wana lokola Nimi Kangala ça veut dire na 12e siècle bakoko Nimi Kangala aza premier roi ya royaume Congo nde balongo na 12e siècle bake na boîte na bateau wana bake tonga royaume Congo koko Nimi Kangala asali parcours na ya royauté après atikeli royauté na ye na deuxième roi du Congo babengaki ye Nimi Akuvu et Nimi Akuvu pa travaillaki azana ba parcours na salaki après ayo tika trône epa ya Kuva Nimi et Kuva Nimi pa travailler
na kati ya royaume Congo aye kotika trône na ye pa ya 4e roi du Congo babengi ye Nimi Lukeni. Na sima Nimi Lukeni akufi atikeli trône epa ya de temps Nimi Lukeni asali parcours na ye aye kotika trône epa ya Nzinga Nkufu kwa azalaki 5e roi du Congo. Après sikoyo royaume Congo ekoti na chute parce que na 1570 ba portugais na bakoko na biso bakoko babukaki l'église bapengani ba portugais bakesala Saint Paul de Luango oyo tozoko benga Luanda. Ale ba ressortissant royaume Congo babandi ko panzana nde sika ba tribu ebotami parce que na 1590 wana ndambo ya batu ya royaume Congo batikalaki toyo komona ba roi Vita Kanga o bakataka ye mutu na epoka ba mama Kimpa Vita. Apa roi Vita Kanga ba roi na mususu batikalaki na simezaki sikoyo na faveur ya ba mindende bakoma ko tia sikoyo ba roi corrompi pona ba exploiter bango to pe ba utiliser bango nde bazoko konza ba konzi na biso ya politique lelo. Mais ba tribu ebotami à partir ya 1570 tangu bakoko bazoko panzana tangu shita royaume Congo esalami koko kuku pemba. Ye aza mutu aliboso oyo abimisi style ya ba dread na mutu nde tozomona lelo bato bakomi babenga bango ba rasta. Non yene mbande ko benga ye Mani Congo. Donc eza ya biso. Azali na ba dread na mutu koko kuku pemba. Ba rasta ya biso. Ah donc yem tabimisi. Koko ya biso to chate eza ya. Donc yende mutu asalaki makambo wana ya ba rasta peye azwaki nombre ya ba congolais belé to pe ya bato ya royaume Congo akendaki na bango na likolo kuna aketonga bandundu ya likolo oyo ebimisi mission kinzambi oyo ebimisaki ba premier intellectuel ya Afrika mobimba na kati ya ba papa kamitatu masamba. Koko Shaka Zulu azalaki wana royaume Congo na datonga na otanga ya 1570 azui 1 million de congolais bake kotonga Afrique ya ngele. On est en Afrique d'ici, donc les Sud-Africains, tout là, les Congolais. Autres benga lokola Koko Mwatayanf, Azaïa na kati royaume Congo, bake kotonga, autres benga Katanga, ye mutasali descendance ya papa Chombe. Toye kozwa Koko Ilungambiti, azali na mwasi na ye na kombo ya mama Congo. Koko Ilungambiti azali Koko Baluba. Yem dabande ko travailler na puissance ya nzete moko bazo benga ngomvidi nzete o sala makamu ici nde bango ba bengi nzambe mvide le mukulu abankambo parce que koko wana bande ko travailler na puissance ya nzete na ba bengi mvidi mais tango shita wa mkongo esalami ye akei mwasi na yake sala kongolo ye mobali akekuna abotaki bana na ye na kati ya bana na abotaki aboti bachokwe bachoko wana nde basali lelo basali bachokwe na balubakati toye kozwa Koko Kiamf akesala kwangu na kwil tozwi mama Nzinga oya village Matamba oya tongi parti ba Congo abundala ba portugais na 1666 o bomona kasimba mbeli wa babengi yango mbeli ya luyalu ebande ko bimisa ba moto abande ko bunda yango na ba portugais so ba yeli ko envahir ye akati mundelo so bokati mundelo wana osiki na moto lelo mbeli wana atiela biso yango na nzadi nkisi likolo ya mai etelema dans l'espace likolo ya mai eninganaka eba mindele basala nyonso bakende kuna mpona kozwa mbeli wana bakoka te balimwa ça veut dire ba trace historique ezosela biso mpona tokoma tolata banguya nyonso oyo bakoko batikaki tosalela yango misala ya kodétruire misala na soloka topurifie mokili de façon totambola na nzambe elongo. Voilà mon kewa tobeti par rapport ya oyo tozokobenga lokola ba descendance na 1590 mama Nzinga wana oyo avandaki na royaume Congo autaki epai ya mama Pembo Nzinga. Mama Pembo Nzinga avivwaki na royaume Congo na 1543. Yende mutu abandaki kobomba bibliothèque africaine oyo ezalaki na ba écriture oyo mutu mwinda abandaki kosalela. Tokota na bozindo na mosima yende abotaki mwana na ye na kombo ya mama Nzinga. Mama Nzinga na 1590 ake kosala parti ya ba Congo babengi village Matamba. Yende mutu atikela ye biso drapeau ya Congo. Drapeau tosalela lelo te wana eza tricage. Yem tatikaki drapeau ya Congo tokolobela yango un bonjour atikaki na babilembo na yango na puissance do drapeau ya Congo il faut ezala na étoile oyo ezala na drapeau ya Israël.
parce que étoile les ebele na mokili étoile o bo mona 5 branches o batia na mulanga primis to pe o batia na ba drapeau wana eza musala nango ezali et atiraka bato pona kozwa succès commerce mais étoile wana il y a 7 branches il y a 6 branches au Israël azosalela bazwi yango nde pa na biso parce que à partir ba livre o Moïse ayibaki 23 livres akendaki na yango le roi ya koma kité atikaki makambo wana na continuité ya bandeko na Roboa na Mariam et makambo wana epanzanaki ba David bazwaki ba secret wana to ba bo David abomai Goliath na libanga na ezalika te pris à lokoti ya bambie libanga ezalaki na ba pouvoir donc eza ba secret ba koko na biso parce que Salomon pasaelaki yango asaeli table d'alliance à partir ya rayonnante ya moi ya or jaune donc matondo mingi wana to beti mwa mukie masolo pona totalisa d'où vient les tribus ba tribu ebotami nango na ba 1570 mais tolobi ba koko wana bande ya mokili parcours basalaka tribu ezalaki te bazalaki na ba clan parce que na époque contemporaine batu bazalaki ba kombo kaka sans ba poste non après ba poste non ibande ko ya sima ton ba komi kotonda nde ba komo tchana ba poste non par exemple azu kombo akoko oyo apesi balandisi na kombo mususu ingeta wow okanisi penza kelasi oyo il faut pena ba fourni oyo kota na mutu babima makambo ekota o photo fande lango deka tolobaki mbaleleki matata pasteur o lelo bino il est écrit vitamin na Congo diampa bino fo bozwaka pena ba classer na sali peka cours du soir oke oyekola makambo oyo bakoko na basala koyeba histoire na biso penza ya solo soki te kanda pembeni misala oyo esala ebele bilanga eza wana ezozela biso toke eza bilanga kozonga mpo makambo oyo eza pena mozindo eza il faut pena oyika mpiko penza mpo awa mituna ezokota ebele nazomona te na banda wapi na suka wapi na ngonga mpe ezali likambo te toza wana mpona korépondre 16 740 000 questions ya depuis mokili ebanda jusqu'à nos jours pamba te tokutani na mvuluzi kimbangu abwakeli biso soi na ye apesi biso 444 000 livres 16 740 000 mémoires 19 millions de plantes traditionnelles mpona retraiter toutes sortes ya bamalade 444 directions des études mpona kokengela Congo kosalaka baanalyse avant bapaya baya kozwa bomengo na biso toye na mibeko oyo kokengela mboka mpona mwana mboka ase retrouver na revenu ya bomengo na ye pe apesi biso 444 département ya misala maboko mpona tosala lutte contre la pauvreté to banda kolesa baeuropéenne to banda kolesa baaméricain baza na eloko oyo bango bakosala ya malamu mpona biso te biso nde toza bayaya ya mokili mobimba il faut to discipliner bango mpona bazonga na mulongo balanda siko principe na caractère ya kotambwisa mokili na kimia kati na mokili kati na kimia matondo ingeta en tout cas tozali kolanda tozwa koko bolimbisi bolimbisi bandeko tengelaki totala kuna mwa moke matondo en tout cas nde tolobi ete toza kolanda koko kipulu penza na bokebi tozwa motuna ya bandeko oyo wangoma na so eza kopusana po tomeka kokota na actualité lelo esika tokomi par rapport ya makambo oyo nyonso toyebi te ndeko atuni biso awa alobi ke koko nga na bungi na nga nazoyeba te il faut nazongela émission na ebandeli mpo nalanda alingi koyeba makambo yango nyonso mpo tobanda koyekola yango mpenza malembe etikali biso ntango molai mpo bamisusu balobi longue période oyo tata Kimbangu alobaki eza nanu toza nanu kutu tokomi ata solo te sikoyo makambo oyo bino boobimisa eza tellement minene kesengeli deja tobanda na komona na bino na boyebi na bino topusani mpenza po ete tokokisa kozonga mpe tobanda koyekola mokili na biso bieboni. Mais réponse ya moninga tokopesa yango na bokuse nyonso ke kasi ngonga ngo yango ekoki sikoyo tozokopratike déjà donc ntango tozoloba déjà boye
elingi koloba ke longue période oyo balobaki yango déjà toza na kati ya longue période yango tozomona mikakatano mais na kati ya longue période alobaki nini ntango bakotambola bakocomprendre makambo oyo bakomona libanda bakoluka sikoyo bazonga bana loposo moyindo mpona basala makambo na bango donc yango sikoyo tozozonga mpona tosala makambo na biso donc longue période eza lisusu na temps molai te parce que totikali sikoyo nde tomona babongola meso moyene mpona elongola biso na tembe mais topasse déjà na longue période yango yango sikoyo ngonga ekoki omoni bana ya bakoko to mpe bakoko babotami partout bakomi kodeklare makambo na bango ezonga bana na bango bayeba histoire na bango donc yango sikoyo tozosala baeffort wana parce que na kati ya koyeba nde tokolata sikoyo banguya ya manifestation divine oyo ebanda kosalema parce que ezosalema déjà na minute oyo tolobaki bakoko baodéracine bato ya misala mabe mais quelque part bazokofongola banguya oyo ebombamaki na kati na biso mpo ebanda kokokisa sikoyo mokano ya misala nyonso to ekolakisa bokasi nini oyo bakoko bazalaki nango parce que toignoraki bango ntango molai donc longue période toujours qui est déjà vers la fin parce que totikaka na longue période te longue période wana bato ya 1960 so totai lelo toza na ba 60 ans encore ya depuis bato bayembaki lipanda mais bakanisa eke tosisi longue période wana nzoka balobaki kaka ke lipanda bakotrike yango ti génération ekoya nde sikoyo ekobrise makambo nyonso tu mpo ezipa bomoto ya bato mwindu mpona moto mwindu asepela na bomengo na ye donc wana eza sikoyo conclusion ya prophétie mais ekozala fin du monde te parce que soki toarrache pouvoir to mpe bisengo na biso bayibaka nde tokoelabore sikoyo programme ya continuité ya kobongisa koyamba bagénération nyonso tu ndele mutu mwindu poso nyonso tokoboya mutu te parce que bolingo nzambe ezali mpona tous les peuples du monde donc longue période tozokende vers la fin parce que toza deya na kati ya longue période yango balobaki tokutana mikakatano baguerre ekoya oyo tobenga bainondation ekoya tokomona makambo suku na tomoni te tolingi nde tobanda komona ya kafukafu donc oyo nyonso ezaka basine oyo ezokopesa éveil par rapport ya bilembo ya mobikisi wana parce que même bango mona bible bazolobake na apocalypse botala esprit moko abimeli Jean na bango oyo balobi malgré balakisi biso Jean te balakisi Jean ya film ya démagogie acteur cinématographie mais Jean wana oyo bazosola na esprit wana na kati ya apocalypse aucun africain ayebi ye aucun africain mpe aza na identification ya esprit wana mais babiba esprit wana bazobriller lokola bamoi baza bacheve crépé donc baza bato mwindu bango nde baye kotika message wana ya makambo oyo ekosama na mokili mais bango batiango sous l'identification ya bakoko na bango mpona kobouleverse motu mwindu parce que bango nde bakangaka bakoko na biso bazwaki baprophétie e bachange yango baidentifie batie bakomba bakoko na bango baye bateyi biso ka makambo bakoko balobaka mais na version na ndenge mosusu ntango biso siko tozomona lelo bamakambo ebele ezokokisama tozomona ke bakoko na bango nde balobaka nzoka baresponsable ya baloba wana to mpe ya masakoli wana eza bakoko na biso babombaka bango me tolobi bakoko wana babanda kobima oyo toyebaka te okolala bolamuki omoi eza koko na oyo ebandela mokili lemso ya 500 ans abimi ayebi biso mwana oyebi nga oyo nayebi yo te ale abandi orelate o makambo oyo ya koyebi biso ekograve o na mémoire otikala obonga yango te etikali lokola kole serré ntango olamuka na ntongo boso bokutani na butu obia na moi ntango okabwana makambo ya nyonso ezongi nde kosololaki otiango na mikanda seke bakopesa biso identification ya baplace oyo babungisaki biso bahistoire na biso parce que toza na banoir oyo bakenda ba États-Unis d'Amérique lelo bazokose discuter malgré bazoyeba baplace bakosongela te mais balobi bitumba oyo ezoya bato wana nyonso banoir wana nyonso bakozonga na bapays na bango ale siko biso bana bilaka tokosala nini molimo ya nzambe mpongo eza na kati na biso ebanda kolakisa biso tozwa moto tozongisa ye na famille na ye donc mosala eza monene matondo mingi en tout cas tozokomona mpenza bamakambo oyo ndenge eza kobalana na bamakambo mosusu oyo ezalana na kati ya kuzu biso toza ya kosepela makambo ya bakoko matondo mingi so oza kosepela bakoko na yo okozala na kiese moko na biso tozalaki na temps ya retraite sikoyo tobimi mpena sikoyo mpena mobimba o bato mosusu bazala komona bandota baba makambo bosala bosuka na nzela me toyebaki lokola bango moko bapreparaki biso bayebaki esengeli tokóma baperiode oyo donc nde toolanda koko kipulu boye esengo koko na nga mpenza ebandeli wana nazozela yo bakoko na nga mama na nga ototika biso le 19 novembre ya ne passé apesaki nga bakombo ya bakoko
ya libota na ye baboti na ye toyebi donc biso tosuka eka wana atangi bakoko na ye atangelinga bakoko ya bakoko na ye o bandeko na nga mingi bazalanga bayebi yango te donc lokola mpe basalela nga chimvundu ya koluka koyeba makambo nasalaka nga mpe ko nafandi kimia donc bakoko wana nde naozela bango mpo nabelelaka bango ntongo midi pokwa donc bakomola bango na mitu ndeka koko tozobela bango déjà donc eza déjà contact donc tant tozobela déjà bakoko tozotanga bakombo na bango donc tozobela bango à travers kombo nzambi pour mutulendo ya mbanza velela ezali déjà connexion moko boye ezoleka wana et bango bazo préparer biso to koma na batam moko boye bando kobimela biso face à face pour na kopesa biso ba credo ya makambo babombaki baloba eke to ko pratiquer mon génération au pour na ko délivrer monde entier matondo mingi matondo en tout cas esengeza ya koleka esengeza ya koleka vraiment tomoni peza ke par rapport ya ngonga na biso toya nano lelo na actualité lelo tomoni awa biso atogangaki awa togangaka yango tata Kimbangu agangaka kuna na mbanza nsanda le 10 septembre asengaki tulombele bo vita ya bwadiaka kumputu okanda ndombe alamuka sikoyo vita yango oyo tomoni oyo ebandi po bato mosusu balobi abotika koloba makambo ekomi kobangisa tokokende wapi tokosala nini ekomi boye ekomi otan ekomi o France po balobi soki elongwe kuna na Russie ekoya na France na nini na Ukraine donc kuna mpe atoyebi keza ya koyinda tolingi koko kipulu mekana kofongola biso par rapport ya ntango oyo tokomi na vita oyo ekwei na biso bato moyindo position na biso sikoyo ezala ndenge nini to se préparer na ya kovutuka ou bien ndenge nini tozala nanu ka wana ya kozela matondo mingi esengeli to comprendre prophétie ya Mvuluzi Kimbangu tanga lobeke bana bakopanzana bakokende bipai na bipai après bakozonga misu pe bakokufa parce que bakutana na makambo ebele mais kozonga wana eza pe na bamisu bakotikala kuna mpona kobikisa bamindele parce que bamindele baosala batrouble ya barbarie oyo bakoko na bango babandaka ya kobotola mabele ya bato ya kowela biloko ya mokili yango ezomema bango na badiscussion oyo yango mpe ekosala ke tokabwana na bango bato moyindu bakoloba bon bino lokwa bokomi kopota bino na bino bovanda bosala makambo na bino biso mpe tozwa na temps ya korécupérer retard oyo elataki Afrika mobimba eliko bake mvita deja banda kala mais badimension ya bamvita oyo ebanda koleka na misu na biso nde ekokolisa biso mpe ekolongola frus parce que batripotaki biso na makambo ebele alifo siko bakoko bamonisa bokasi na bango na nzela ya bilembo ya balolenge nyonso na nzela ya bamakambo ndenge na ndenge mpona ezongisa mobimba ya croyance na biso ezalaki détourné etala sikoyo epai ya bakoko donc biso na minute nde toza boye tozalaka fiere na bakoko na biso tobela bango ka nde tobela bango parce que na makambo nyonso ezwa na mokili tobayeke tokobunda bitumba nyonso bango baoprécipité eosukaka bitumba ya mundele na mutu mwindu mpona toboma masonge oyo bazipela mokili ekabola bondeko na biso na nzambe donc mpona biso bakoko baza na biso parce que malako ya Mvuluzi Kimbangu alobaki bondeko oyo atongaki na nzambe pour mutolendo ya mbanza velela ezali attaché na basinga ya motolo na biso partout tokozala tobanga eloko moko te ye anyokwama ye mpo na nga na yo soki toyebi ke ye anyokwama ye mpo na biso azali akufaka te atikala kokufa te parce que oyo batie na nkamba kuna ezali ekieko ezokoloka mboka oyo papa Diange nazwaka na 1951 te me na 1959 na Lubumbashi ayeki nango na Kinshasa ekomaki le 2 avril 1960 un samedi na 16h ekitaki nzela ya bolobo eye otozobenga maluku barge memi yango kino Bichingobila na Bichingobila bakoti yango na mutuka moko na kombo ya Zunganisa et bamemi yango boulevard du 30 juin avenue du 24 novembre Ipen ake nango na Matadi Mayo batiaka cercueil wana na croix moko ya mulai eto bakomi wana balatisaka papa Diangenda azaka makolo ngulu baga pembe na maboko ndeka baskuti na bango balataka papa Kisolokele ndenge moko papa Dialunga na ndenge moko bazangaki message ya kopesa biso ba congolais mpona koprouver biso keza nzoto ya Kimbangu parce que papa moko ya muteke kombo na ye papa Kiama ye mutu ase soulevaka na 1960 le 2 avril ayebisi papa Diangenda ke oyo eza nzoto ya Kimbangu te nga na uti omona Kimbangu so eza nzoto ya Kimbangu tofongola cercueil
cercueil wana efongwama te bakima nango na nkamba seke bakonzi fo batela biso makambo oyo eza na nkamba ezali ekeko ezokoloka mboka. Donc papa Diangenda akendaki kozwa ekeko amonaka nzoto ya kimbangu te parce que tant babengisaka ye na Lubumbashi na 1959 na 58 ye na ya na ekisolokele bakendaki kuna bakomi na Lubumbashi bamindele bayesi bango tokende koluka tokende tolakisa bino tombo tokunda kimbangu. Tant bandi otambola na batombo papa Diangenda na curiosité na ye aye komona tombo moko boye bakoma Chibangu Simon. Chibangu Simon wana azalaki muluba azalaki ancien combattant ya époque coloniale aperdaka famille na ye akomaki kotravailler koexécuter balwa ya bamindele mpona konyokola bandeko na ye bato mwindo ntango akufa ye bamindele bakundaki avec honneur bakomi Simon Kimbangu batie tombo na ye bien bétonné batie na bafleur nde papa Diangenda lazela bamindele bakelakisa ye tombo bango bakundaki Kimbangu ye ake koprécipité na tombo wana eza na matricule ya 1551 yake pona tombo wana bateteraka yango te ntango ya ponaki na 1958 alobika tombo yango yango oyo ole yazela bato bamemi balakisa ye me yazeli te yake pona tombo na ndenge na ye ayebisi bango abi tombo oyo ya Kimbangu yango oyo kombo ne ezalaka Chibangu te me kombo ne Simon Kimbangu nde bapomaki kombo ya Chibangu na tombo wana bakomi Simon Kimbangu bazongisi ye maboko po epamba na Kinshasa ole bayebisa bamindeke todetere tobimisa cercueil eza na kati toverifie so eza nzoto ya Kimbangu bango basalaki yango te et du coup après une année en 1959 baye kobengisa bango esu pour la deuxième fois bakekuta bamindele déjà na pied d'avion na cercueil euti Belgique numéro ya cercueil wana eza na nkamba eza numéro 903 babelge basalaki ekeko nzete lisu moko ezotala moko ezotala te batie na kati ya cercueil wana yango bapesaka papa Diangenda comme cadeau empoisonné yango ezoluka mboka donc soki tolubimisi cercueil wana te peuple aza ya kobunga bakonzi baza na difficulté ya kosala misala bango malamu to mpe ya kobongisa Congo donc Congo ave bonga aza na minyolo ebele il faut tobimisa cercueil wana eza na nkamba tolongola makanisi mabe oyo elata peuple noir ke Kimbangu akufa aza na nkamba te oyo aza na nkamba eza Kimbangu te biso oza na preuve so balingi batia biso na démonstration tokende tofongola cercueil wana tobimisa wana totie na stade tofongoli tolakisi mokili ke c'est pas le corps de Kimbangu donc eumeli mingi parce que Kimbangu na 1951 akufaki te na prison Lubumbashi kasi Kimbangu na 1951 alimwaki na prison Lubumbashi ntango ayesi bamindele abika ngonga nange ekoki nazokende kosangisa bana bilaka oyo bakoya kobongisa mokili to mpe kolongola misala nyonso na soloka nde ayebisa ye bango ere akokufa ntango ngonga na ekokaki batala boye Kimbangu wana akufi baye bapasoli ye na mutu ti na libumu mpona basala autopsie batala biloko nini azalaki nango na kati ya nzoto bamoni biloko nyonso ya kati ya nzoto elimwe poso wana etikali ya pamba leta bango baolinga bazwa poso wana sikoyo batonga yango mpo bakende nango na Europe na makanisi mabe bazalaki nango batala boye poso wana elimwe Kimbangu asekwi na teni militaire ayesi bango alobi nakei kosangisa bana bilaka bakoya mpona kosukisa makambo nyonso na kobotama na bato ya likolo lokola bangala na kobotama na bato ya likolo na koya na kati ya soda moko boye akozala matiti oyo etambolaka likolo ya ebale matiti yango babengi yango Kongo ya sika voilà makambo eleka nde bongo me bango baloli makambo donc pour l'actualité biso tobanga te biso tomipesa to mpe totombola lokumu ya bakoko tobelela bango ntango nyonso topratike mpona présence na bango e assiste biso lokwa deja toza ebele tobandi kobelela nkombo na bango nkombo ya nzambe punktulenda mata velela ezokoprise deja banzela nyonso bakangaki mpona biso mpona sikoyo tokutana na mabombani oyo ekozongisela biso mobimba ya bolamu na biso donc bakoko baza na biso bakomimonisa bakobeta bato wana nyonso ya munduki moko ekosala eloko te Kongo nde moto akozwa sikoyo parole ya kocontrôler tout étendue de la terre mpona kotia ordre de façon bato babénéficie na bolamu ya nkombo na nzambe ezanga suka matondo mingi ingeta en tout cas tomoni tozwa motuna ya suka mpona lelo ngonga eza ngonga tozwa motuna ya suka ndeko moko koko atuni awa alobi ke aza kolanda na bokebi asengi matondo mingi alobi ke bouti koloba tout à l'heure ke bato oyo ndenge tolamuki tozwa kobelela tokoba na kobelela kaka tata Kimbangu bakoko na biso sikoyo bato oyo baza nanu kaka atambolaka na ye pe amonaka bamikamwisi ya kobelela Yesu kobelela Yawe kobelela banzambe na ya bakoto oyo tozali sor ya bato wana ezali boni
Bon, sort ya bato wana bakolongolaka ignorance parce que baoyo babungaki na nzela ya baninga na bango bato mpona biyamba oyo eutaki na mikili ya bapaya bakoko ntongo bakofrappe. Ça veut dire bandeko na biso nyonso bazali na perdition baoyo bakutana na libaku wana bakochange bamakambo. Donc bitumba oyo ezokokende eza ndenge bango bakosaka biso ke o baprofete ya Eli na baprofete ya Bal. Ça veut dire ape tozokende sikoyo eza mundenge donc mbango abetaka gazon na bamindele ntango makambo ebanda kosalema nde kolakisa sikoyo vrai chemin baoyo bakose retrouve na mensonge bakotika makambo na bango ya lokuta mpona barejoindre esika lumière ya Nzambe ezali parce que Nzambe azali na bolamu ya bato banso abomaka mutu te atikala mpe koboma mokili te soki bango bakosa eke o Nzambe aboma mokili na ntango ya Sodome na Gomore il faut tosambisa bango totuna bango Sodome na Gomore ezalaka na quelle partie de la terre parce que bakoko na biso baafricain bamonaka kufa ya Sodome na Gomore te so babeti Nzambe aboma mokili 40 jours 40 nuit na ntango ya Noé toyesa bango ke masolo wana ezali fausse te parce que mundela bota noir te mais Noé na histoire oyo baobeta na Bible ya démagogie azalaki na mwana ya mutu mwindu. En plus asalaki masuwa ya filme oyo baolakisa ya bacteur cinématographie tomoni bokapi bakoti kuna na kati sikoyo ifo toidentifie filme wana eza ya banani histoire wana eza ya banani sikoyo soki eza ya yo ça veut dire Noé akozala élimine mais biso lokwa bakoko baoreconnaitre teke Nzambe abomaka mokili ça veut dire bahistoire wana nyonso ekolongwa tokotia sikoyo véritable histoire oyo ekozongisa bénédiction epai ya Nzambe parce que Nzambe aboyi contradiction alingi bato bayeba bosembo ya kombo na ye wite ebandela mokili kino moi mwa lelo parce que après biso bagénération miso ekoremplace biso tokokoma baesprit eza lokola bakoko ebandela mokili koko nzala mpanda na koko kiteleki na botango bango bazongaki na moi na sanza bakomi des esprits maintenant bakoti bana na bango wana mpe ntango bakoma yeba esprit seke bakokisi 4 éléments planétaires ya mokili molimo ya moto molimo ya mai molimo ya mabele molimo ya mopepe ale sikoyo baadministration wana ebandi kovimba bato oyo banda yebo bagénération de génération to bakokoma baesprit bazokenda badirectif parce que mutu nyonso na kati ya mokili nde toza boye tozali na 4 éléments toza na moto na kati ya nzoto na biso toza na mopepe na kati ya nzoto na biso toza na mabele na kati ya nzoto na biso toza na oyo tozokobenga lokola mai na kati ya nzoto na biso bato ya misala ya bato ya esprit ya mai basala misala ya mai bapêcheur bato wana nyonso baza bato ya misala baza na baesprit ya mai na kati na bango yango baosala misala ya mai bato ya misala ya esprit ya mabele basalaka misala ya mabele baagriculture bani bazalaka meilleur na misala ya mabele bato ya misala ya esprit ya mopepe basalaka makambo mbangombango bato ya esprit ya moto basilikaka pambapamba sikoyo ifo toyeba banature nini oyo tobanda kopesa bato ya genre na genre mpona tomaîtrise moto wana parce que moto so tomaîtrise yango te yango lelo ekomosala babombe ekomocrée baguerre destruction mokili oke moto wana Nzambe apesaki yango mpo todesoudre bamatière premier tosala biloko ekobikisa vie na biso ezalaki mpona précipitation te tobanda owela biloko Nzambe apesaki ndenge lelo bato bazokowelela donc mpona bato oyo bayebi na Nzambe bakoko te bazokokumisa Jésus Christ to mpe biyamba ya bapaya bakokutana na misusu bakoza redresse na fimbu parce que tembe na tembe kobota tembe mais misusu mpe bakokoma na ntango amoni atiki tembe na ye parce que mvulusu kimbango wana akomonana na bapaster nyonso tu bacharlatan oyo bazotia makeye na Kinshasa mpona kotinda mutu na mutu leka sikoyo témoigner tokaki il faut to reconnaître kimbango parce que bowanganaki ye tozokende tokomona makambo mokili ekotremble matondo mingi ingeta eya atuka bwania mpe mayele kaka ndenge bino moko bolobaka likolo ya mesa mpenza tomoni bwania oyo ezobima oyo tozomelaka pema tosukisi mpenza boye tokopesa bambote na bandeko na biso nyonso baoyo tozalaki elongo mpenza na kolanda masolo kitoko oyo ezalaki toloba introduction bien première partie donc okoyemoka kokoba na biso mpo makambo eza ebele mituna mpenza eza ebele tokomi na ntango yango fo tofungola makambo tokoki kowumela kaka na ignorance te ntango ekoki tozoba na masolo na biso matondo mpenza matondo na koko na biso landu mat ozalaki na biso elongo mpe toakompagne toseki awa na kokomakoma awa eza mpenza esengo mingi
Matondo maloba na bino ezali liloba ya Nzambe bomoi ya seko. Bomoi ya seko. Ekoti. Oya bakoko na biso ekotikala seko. Oboyi bakoko na biso fimbwa kekele. Donc oboya bakoko akozwa fimbwa kekele parce que to ute pa na bango fufu na bango nde muto ekolisi biso. Mais lelo to wangani maloba na bango. To saeli yango ba kelasi te pona etikala seko. Malgré mundela ignora kyango. Aye place bakoko basalaki kwanga. Yazaka na kwanga te kuna bengi shikwanga. Oyo zaka na kwanga te ndenge nini komisi yango shikwanga. Oyo kuti manga yo komisi yango mangie. Yo kuna pa na oyo ezalaka te. Oyo kuti safu olobi safu te. Donc ça veut dire yo former minoko na yo à partir ba langue na biso mais yo ça siko ba classe pona ko isoler biso to ko condamner biso to ko mabaye ko na yo asiko mutu mwindu akoti na dimension ya ko boya makambo nyonso o bayaki na yango ezozongisa bo mutu na biso sima ko établir sikoyo notre propre programme oyo et ko zongisela biso bisengo ya libera na libela pona to yamba ba génération nyonso ekoya na sima matondo mingi. Donc oboyi bakoko fimbwa kekele oboyi kolona to pe oswani na kongo nzana libumu donc tolona ka parce que mvulusi kimanga lobaki nzale koya pendant 25 ans ba o bakolona te bakotelengana makambo ba carême ba balali ba carême ba ba solution te malgré bazana ba ignorance mais fimbwa kekele ne mutu evoya ko justifier mutu na mutu ke ba bandola la carême Yesu no asaline. Parce que mutu soit kufi na Golgotha eza matanga ya africain te eza matanga congolais te seke ba congolais to pe ba africain nyonso bazo ko continuer ko lela matanga wana ya mwana Israël akufaki na Golgotha c'est veut dire eza lokwa bazo ko milakela mamabe parce que mutu na mutaza na matanga na ye yosko ozo ke lela matanga ya israélien oko bénéficier ni ozo ko se bloquer parce que non sali matanga ya bakoko na ote nanu okanisi 30 heures prison on voulus kimanga mona kité pona okangolama yango toloba yike esengeli komema bakonzi na balie sacré nyonso ya mbulusi kimbango donc aza na balie saint ebele oyo nanu balobeli te parce que na lowa lie saint ezali na kisangani lie saint ezali na kindu manyema lie saint ezali na mboka makanza lie saint ezali parce que na mboka makanza donc kimbango bakangi ye na 1934 mpona bamema ye na oyo tozokobenga mbandaka batie na masuwa banda oyo tozokobenga lokola maluku to mpe kuna na kinkole mpona bakende na mbandaka masuwa na ekomi na mbandaka te kimbango abimi ya mundele kuna na mbandaka na ndako ya mundele moko abandaki kodirige mbandaka babengaki monsieur Coq awa babengaka mbandaka Coqueletteville so mundele kimbango abimi sikoyo ya mundele aza na kati ya masuwa na basoda ya mindele baosurveille mais apparaître lisusu kuna na poso sikoyo ya mundele wana na elongi ya mundele wana monsieur Coq aye na ndako ya monsieur wana condition ezalaki so patron auti mosala na 12 heures aye akuta deja mwana mosala ya mutu mwindo aservi ye biloko kimbango ake wana mwana mosala ya mutu mwindo aservi ye biloko ale asengi mwana mosala wana papier akomeli mundele wana abike ngai kimbango mokolo mokili naza mopepe bakangaka yango te nayaki akolie epa na yo mpona alaki soki eko eza mboka na ngai donc okolimite nga te après apesi letre wana mpa mwana mosala ake na ye mundele aye na 12 heures avandi boye mwana mosala azotala ezokipe ye te alobi me yo oyebi consigne ndenge ezalaka so na ye déjà mpona yokuta biloko na ngai mais patron uti oza déjà aole yabi qu'est ce qui prouve ke ngai nazalaki ya na le abimiseli mokanda apesi mundele atangi mokanda amoni ke ngai kimbango nde nalekaki awa abengi basodo bazalaki na kimbango bauti nde na masuwa bazoya bayeseki kimbango ye toza na ye mundele ana monsieur Coq akangaki bisaka na ye azongaki mboka ne parce que makambo amonaki eleka minene mpe kimbango ntango akomi na mbandaka bake na ye na première prison babengi ekafela kuna batiaki ye na prison ya cave ya sa mabele mo otelema tutu eza te bien soudé na bamboti batia asidi kuna na kati kasi mopepapepe akongo ebukaki prison wana ngulusu kimbango abimaki monsieur Bomboko akangaki prison wana ya ekafela kimbango akendeki kotambola na ingende mokoto makanza na mboka makanza nde kimbango atutaki bato ya mboka bakenda kotoka mai musika azwi makolo na ya niati na libanga pembe na village mai ekomi kobima mai wana ti lelo oyo bato ya mboka makanza bamelaka yango matondo mingi donc kuna eza lokwa liese ya source de vie donc tokolobela makambo wana maleme lokwa tozokenda basujet na sujet nzambe bakombo azwa lokumu mpona tososolisa bato bozindo ya mobimba ya kibobiso loposo moyindo ingeta topesaki programme lobi tokanisi lobi tokozonga lisusu na 19h
po ete toyeba mpenza na kokoba mpenza na masolo oyo tosalaka makasi chaque semaine tolekaka mbala mibale par rapport pe ya programme bandeko mosusu oyo mpe baza kocontacte biso mais tokosala mpenza makasi po toleka mingi po boyebi mpenza yekola po toza so na temps ya koperdre te kolongola nyonso ya mabe oyo ekotaki wana tuka topesi bino matondo mingi koko kipulu na disponibilité oyo boza koakorde mpe na bolingo oyo boza nango na bandeko na bino ete botya ntango na bino bobomba makambo oyo boza nango mpona bino moko te bokabola mpo biso nyonso tokoma mpenza na boyebi tika ete nzambe bakoko ayeba na kofulukisa bino susu na boyebi oyo kaka aza kopesa mpe bakoko na biso oyo baza kosunga biso penepene na biso ntango nyonso ndenge olobi na fube epesi biso makasi tokoma kaka na kobelela baobimela biso tomona bango farafara donc biso tokozelela bango mpenza na mayele antuka tosepeli matondo na bandeko nyonso mpe bolandaki biso bokoba kokoma ya komela biso mituna na bino mpe botuna toza wana na service na bino mpona kosala mposo bino boza mpe te esengo mpe ya koleka mpe kaka boye ezala te ntango bandeko bookota boopesa biso mpe makasi mpo tokoba mosala oyo lobi tokutani lisusu na 19h koko kipula aza wana na biso elongo tokoma tokotuna mituna na biso epai ya koko kipulu tika ete nzambe ya bakoko na biso azala na biso kimia na ye umela mabota na biso tobanga na biso mvita oyo te esengelaki ekweya ezokweya donc nde koko alobi ebanda kala sikoyo mpenza fe ye asu makasi mpenza mpo tomona monene ya vuluzi kimbangu matondo yenge na biso banso esika tozali tokutani lisusu mbazi matondo mingi ngeta